Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Boa noite para todos que estão nos seguindo. Tolo bimbo temingi na libota na nzambe. Na bainhonso, tokutei na baona linha. Todos que estamos na linha. Boa noite, bom dia. Depende da hora onde nos encontramos. Cá nós estamos no período da tarde. Estamos às 5 horas. 5 o'clock, né? 5 o'clock, donc de 17h40, estamos em 17h40 e 30, onde nós nos encontramos na Irlanda e estamos muito alegres sabendo que vocês estão daquele lado. Na ebi que bozana ngambo ana yangwana tozana esengo abiso na ngambo oyo couple tango ifwene o nini nzambe asala abiso grâce ya kosolana libota na ye makambo na nzambe. Oyo azopesa biso tozo yekola to yekola yango pe na bandeko nyonso otokozana bango pe memba oba kolanda biso indifférent en ligne. Botar dator zirma ona bandeko nyonso baba zolanda biso tolobi Nzambe asala biso bolamu na poko na lelo eza tokozalaka awa tous les mardis na 17h30 toza awa pona ko apporter maloba na Nzambe na biyo oyo koti yo oyo za déjà connecté. Commencez à inviter benga ndeko moko nebete pa na Nzambe Nzambe asembolaka toujours le boko na ye na bomo na biso pe lipambo na Nzambe ekobila biso amen. La kotika moment oyo na maboko na Nzambe po ete Nzambe a prendre le contrôle ya nyonso ekolekanisika oyo tobondeli Nzambe merci yawe na pusane pa na yo kolo kolobe toza Nzambe malamu yawe sembola loboko na yo Nzambe monisama na yo Nzambe na bikamwa tika pokwa oyo Nzambe na bikamwa maloba na ebima pe na pokwa oyo moto moko abika libota moko ezwa solution na oyo ezalaki pasi mpona bomoi na ye to mpona bomoi na libota natindiki mosika oyo nyonso ya yo te nkolo ezala nul et sans effet au nom puissant de Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Amen, amen. Amen, amen. Gloire à toi Jésus. Minha mana meu mano convida o irmão venga ele bane que couple tango ifone tozawana. Convida o irmão fala que o casal tango ifone já está lá presente para podermos falar acerca do Senhor. O Deus que está nos considera a vida. Convida o irmão, diz que nós estamos lá. Estamos à espera que estejamos todos em conjunto para que possamos partilhar a palavra do Senhor. E a moto sanganya wa tozana posa que amo assim papa obenga ande kolobane que tozawana. Na ndenge biso tozozela tozoyemba banda kosala biso evangelisation ya kobenga papa yaya oyo yebe. Quando que nós estamos aqui a cantar, começa a convidar dos irmãos que conhece. Diz que o casal Tamuifone já está lá na linha para nós compartilharmos a palavra do Senhor. Amen. Nani azalo kolayo nani akosungalo kolayo misweto wami likolo tokotato la monene nani azalo nayo kumbuna yo Nzambe seko yo kumama kumbuna yo Nzambe seko yo kumama nani
Continuez à inviter, partager. Maintenant, vous partagez pour aller comme à côté. Partagez. Partagez. N'appelle kola David nazala na somo Goliath tete yo azali mobandeli nanga yango toyembi zambo yo ngana yembelaka zambo yo ngana salelaka Yesu zambo yo ngana kumisaka azali zambe aso okanga ina yembela Yesu zambo yo ngana yembelaka zambo yo ngana salelaka Yesu zambo yo ngana kumisaka azali zambe otka biso tobeta maboko zambo yo ngana yembelaka zambo yo ngana salelaka Yesu yo ngana kumisaka azali zambe okanga ina yembela Yesu zambo yo ngana yembelaka zambo yo ngana salelaka Yesu zambo yo ngana kumisaka azali zambe okanga ina yembela zambe zambo yo ngana yembelaka zambo yo ngana salelaka Yesu zambo yo ngana kumisaka azali zambe ye alokotaka na se atomboli likolo kotaka na se atomboli likolo Yesu alokotaka na se atomboli likolo lokotaka na se atomboli likolo oh Yahweh sala bikamwa Yahweh sala oya kukwalelo lobela biso tolingi toyoka bikamwa Yahweh sala oyo zali mosantu masia okumbama ligela zambela bomo mosantu masia okumbama libela zambela bomo oyo zali mosantu masia papa kumbama libela zambela bomo masia kumbama zali mosantu masia okumbama libela zambela bomo masia kumbama oyo zali mosantu pesinga bema yawe kumbama libela zambela bomo masia kumbama zali mosantu masia okumbama libela zambela bomo masia kumbama oyo zali mosantu engambe mobale papa kumbama libela zambela bomo masia kumbama zali mosantu masia okumbama libela zambela bomo masia kumbama masia okumbame masia kumbama masia kumbama yo kumbame na mabota na biso yo kumbame tokomboli yo kumbame mokoki na nyoso kumbame masia kumbama
Oyo ndozali papa na ngai. Oyo ndozali nzambe na ngai. Kumbame na pokwa lelo. Oyo Yesu tuni baye koye. Balinga bakebi no botikale. Otokende ko wapi o maloba na bobo. Tokimela wapi o makasi na biso. Oyo kumbame mokolo alelo. Otokimela wapi o nekimela na biso. Tobelela nani o makasi na nga. Yo kumbame na mabota na biso. Yesu kumbame na mokili na yo. Tobelela nani o lobi kwa mokinga. Tobelela nani o lobi kwa malaga. Yo kumbame yo ndesengwa mabota. Yesu kumbame yo ndesengwa mabota. Yesu kumbame yo makasi abasanga. Yesu kumbame yo ndekimela na biso. Tokimela wapi yo makasi na biso. Onde iremos nós nos esconder? O Senhor é o nosso refúgio. O Senhor é a nossa força. O Senhor é a razão do nosso ser. E a motozo kumisayo. Yondo za raison na biso ya kozala. Yondo za raison na biso ya kozala. Ibiso toza bikela munayo. Yango toza reconnaissante ya ko adorer parce que za maloba na yo. Obibo poussa na présence nanga avec ba loyembo. A Bible dit, je aproxime-me com louvores no Salmo 100. Entre neste pátio com louvores. Quer dizer, é um dever que nós como cristãos devemos cumprir. Alléluia. Dans le bagatango nyonso eke eza important mwana Nzambe koyekola koyeba ko adorer Nzambe. So koyekola koyeba ko adorer Nzambe, tango nyonso situation koyela yo, tango nyonso kopusa na pena Nzambe, okokota na chambre, okoko adorer Nzambe plus de 1 heure. É importante sabemos adorar o Senhor. Mesmo você sozinha dentro do quarto, vai conseguir adorar Ele, mesmo 1 hora, 2 horas. Po okumisa Nzambe, po adorer Nzambe, ozana posa ya mutu te na pemena. Não precisa alguém que te esforça a adorar o Senhor. Le diable a secret. Mas o diabo sabe o segredo da adoração. Adoração ele sabe o que a adoração traz na vida do homem. A adoração prepara o trono do Senhor para poder sentar. Se o Senhor aposenta no trono, os homens querendo como não, tu vais avançar. Os homens alegrarem-se como não, tu vais ao seu destino. E por isso nós como cristãos, o Deus objetivo que Ele nos criou é a adoração. Então se os cristãos não sabem adorar o Senhor, aprenda a adorar o Senhor. Amém. É uma benção. Quer dizer, é uma porta que se abre quando nós adoramos o Senhor. Essa porta não é fundamental. Um bicho tocumi sacanza. Disse canzamba zala katale habite bawana bazanga bazo sanjolanga. E pa inzamba za azoyeba eke bawana bazo kusa. Ah, so ba ke mama Martina nzumba zanga. Azoba ke mama Deti Krista zanga. Donc il faut na telema na sala. Azanzambe. Tant azotala zomona ke papa Simon artira zanga. Donc faut na telema na sala. Kwazo betela ngama boko. Ya mwata mbiso tozo yemba. Te yo kovanda comme spectateur te. Yo pe yemba to kota na kata action. Obiso nyoso to bénéficier onzamba bongisa pona biso. Amen. Tant biso tozo yemba tozo ganga mama lu esiko zali yo pozo yemba biwi ngape na za chrétien. Ngape na za mwana nzambe na yamba comme konsimo bikisi. Na ko tika charge pana bango te do to kabola ngape na beta maboko ngape na yemba. Comme ça to kende liboso biso to recevoir onzamba bongisa pona biso. Yangwana sikoyo tozozela yo obenga ndeko azana lini po tokota na matea na biso na miniti biso tozo bongama tozo teya ozo benga ye tokotika nyonso o tozala ngwa kosala tosola na Nzambe. Merci aussi à l'homme de Dieu l'évangéliste Papi oyaza kosala musala munene pe na kati na ville oyo ona musika bato bali kolanda. Muito obrigado ao evangelista Papi, o grande homem de Deus que está operando, que está trabalhando muito na obra do Senhor. Sim, estamos a aprender muito ao homem de Deus. Ele está conosco também nesta tarde. Vamos acompanhar o evangelista
Papi. 20h à 21h. Sim, todos temos que estar conectados a acompanhar o evangelista Papi na pregação. Amen. Amen. Amém, amém, Amen. amém. Merci. Deus é bom, porque a Bíblia diz orar sem parar, quer dizer, orar sem cessar. Amen. Bible lobi bobondela. Kobondeleza na suka. Bota musunde musoba analande deje vanse tangu ifone na kota supa vanse papi oui. Na encourage kota parce que kuna pe ezana auto kozwa auto kobakisa na auto yoki donc Bible lobi bongo prier sans cesse. Vanse papi pazana mabongisi o nzamba te kati ne ponga ina yo peto bénéficier yango na poko alelo. Et puis la ligue encourager ndeko mo lobi que non na lendi ya tangu ifone mwana na poko ezati. Na lelo ba keto zubilo ko ndenge moko te pa na Nzambe. Não recebemos as coisas iguais ao Senhor. Donc tozui na ndambu selon les mesures on zamba pesi. Amen. On ngana zana ngote l'homme de Dieu zana. Amen. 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 Donc encourager ko zanga te na 21h, na 20h à 21h, aux anabiso elongo, pongana aux ala présent. Amen. Merci. Nós todos estaremos lá acompanhando o homem de Deus. Merci. Isso não quer dizer que nós estamos a ajudar o homem de Deus, não, não. Mas estamos sim a beneficiar do que Deus quer para nós. Toza kosunga mosali na Nzambe te, mais naza koloba boye pamba te, tozwi biloko ndenge moko te pa na Nzambe. Amen. C'est important qu'on reconnaître eloko wana. Po Bible obi apesi biso selon les mesures. Amen. De sa volonté. Donc on mange sur 4%, l'homme de Dieu va dire papa vous avez sur 7 ou 10%. Amen. Donc ça veut dire ngape na ndakaye. Amen. Biso to landake ya jemi na mboka na Belgique. Merci biso to landake c'est papi toza na posa bozala na connecté à Brigade da Silva na 20h toza na posa tozala na connecté poto ko kolanda évangéliste papi Adelino. Amen. To kotina thème na biso o tozolo bela bénéfice à considération. Ou bénéfice sur la considération. Bénéfice à considération. Ou bénéfice sur la considération. Seulement qui considération est anini. Fala mzaki ou qu'est-ce qu'il y a considération? Considération est à kozwa likamboana donc kozwa ko protéger kozwa na kilo ko protéger yango ko linga yango ko respecter yango. A considération est respecter uma cosa ou uma pessoa ou uma opinion. Ou uma opinion, no opinion moko. Ko s'accorder na likambo oyo monisami o bapesi yo eloko bapesi yo considérer yango de ko protéger yango. Et s'accorder numa cosa que te deram e vai saber proteger aquilo. Opinion o bapesi o ko analyser ce qui est favorable pour na bénéfice moi pa na yo o ko pratiquer. A opinião que te foi dada você pode proteger e se for boa você pode praticar isso. Mutu oyo asali yo bolamu, mutu oyo adlakisi yo nzela, mutu oyo apesi yo même 1 centime, donc oko considérer ye. E as pessoas que nos ajudaram, que nos mostraram o caminho para o nosso destino, nós temos que considerar aquelas pessoas. Mutu oyo même asimba ki alongola ki na nzela nezaki ya molili po linga ki obeta libaku. Non, aza mutu oyo faut considérer. E aquela pessoa que te tirou naquele caminho mau, te meteu no bom caminho, você tem que le considerar. Toda que yango eza considération de eza na balolenge belo ko considérer okoki ko tia considération à pratique. E nós falamos várias vezes essa a terceira versão e falamos como tem muitas maneiras você pode considerar uma pessoa. Après qu'on considère il y a bénéfice parce qu'on considère depois de considerar a opinião ou uma pessoa é depois que você vai receber ou achar adquirir o bénéfice. Pourtant, monsieur Koloba, à niveau assez, makamwana lobby, n'a pas considéré un autre moyen pour ce bénéfice exact. E se você dizer assim que aquela pessoa é nível baixo, não pode falar comigo tão muito fundo, quer dizer, eu não posso considerar a palavra que ele falou. O que eu ratei libala parce que o tal aqui niveau a família mobile wana bien moi si wana. E muitas pessoas falharam no termo de casamento porque viram as pessoas e não consideraram, mas aquelas pessoas eram as pessoas do seu destino. O que eu ratei mesmo privilégio moko ya musala parce que o mona ki mutu wana azo pessoa sangoana aza niveau a cedo ko eba makambo wana. E você às vezes até pode falhar o trabalho ou pode faltar o trabalho a causa de não considerar a pessoa que te diz que eu vou te empregar. Você lhe visto no corpo, é magrinho, não é alto, não tem barbas como está muito fino. Você não considerou, mas ele é dono da empresa. Ale, o mona que o pedre benefício o kokaki kozu. E você não pode adquirir os benefícios
antes que você não considerar essa pessoa. Se ko yango atomoni mutu o ya considérer qui tongi to eba siko suka ne bénéfice yango ezanini. E nós aqui hoje queremos falar, mostrar a pessoa que considerou depois qual foi o seu benefício. Mutu yango considérer qui tomoni miko eleki to lobaki yango évangéliste lobaki yango eza namani. Depois nós vimos aqui semana passada na lobaki ete moko ya batuana ezalaki namani ou ya considerar aqui. Vimos que o namani considerou. Et puis namani a considéré pourquoi mwana wana ya musala ayaki na captivité azaki na service ya mwasi anafana ya namani donc azalaki esclave. Amen. Mais ça veut dire que a considéré que maloba oyo mwana wana alobaki po mwana alobaki nayebi ete namani mpona alobela ida namani alobaki ete namani alaki na considération anaomona roi chaque jour azalaki mokonzi azalaki chef ya armée ya Syrie. Mais le problème c'était que namani alaki na kilo na motema po azalaki lépreux. Amen. Et na lépreux wana solution ezalaki te malgré balengo d'or azalaki na yango malgré la considération ya roi mais solution ezalaki te. Mais un esclave mwana wana azalaki na service ya mwasi neti ya cuisine alobi non na serviteur na mboka na soki namani akei en tout cas akobika como aquela menina era uma escrava, mas o bom daquela rapariga ou a escrava que estava trabalhando na casa do Namani, ela não escondeu a identidade dela. Amen. Quer dizer, mwana wana o adeko sala randa kwa Namani, a bomba que identité na ete. Tam sungai na yo lelo ya amo si to bomba ka identité na biso. Toko koma esika to monde bato baza plus influent que biso, to mona emsus na lo ba langage auto lo ba miri bato ba ebi nzambete, auto ba miri ba païen, o komi esika monde ba baza influence plus que biso na koyoka soni ngana lo bakenga na za chrétien na koyoka soni na lo bakenga na yebi nzambe mais mwana wana papa abombaki identité na yete akomi na ndako akutaki problème moko bana ko se poser alobi ngai na yebi mosali na nzambe tanga bicha na yebi mosali na nzambe moko epai na biso c'est kaza chrétien donc na lobi ke ngai na sambelaka na yebi ke na batonga okoyiko bika mais nzambe o ngana yebi obili comme ça c'est quotidien donc comme na moi ba doute so même si ba monga na yebi ke patron za na mbongo na yebi ke boza influent na mboka oyo na yebi ke bokuta na ba konzi mais na yebi moko azaka na ba konzi donc na yebi mosali moko ya kuta na mokonzi alors tant ya kuta na kala mokonzi solution zo amaka ndebi sika ngana lingi patron akende et c'est mon amour parce que bomba ki identité na yete alegria la menina escrava ela nos escondeu a sua identidade. Quer dizer, a minha irmã monta uma acompanhar. Aí no trabalho onde você vai, nas empresas onde você trabalha, fala o nome de Jesus, fala de Jesus, fala de Jesus. E se coisa que na musala ko bomba te que usa moana nsambe, não vai combona isso. Até o teu supervisor, o teu manager não sabe que você anda aí na igreja. Até que tu mo continua com ele que eu que na igreja. Porque você tem vergonha daquilo. Osana Sônia com não sei combona nsambe. Eu gostei muito do apóstolo Paulo, mamãe. Ele falou, ocasião seja favorável ou não, prega a palavra de Deus. Apóstolo Paulo, ocasião é malamu ou pas. Você tem que ver os doentes, está tratando os doentes, mas você não fala a palavra de Deus. Eu sou que não consumo a malade, oui. Tu já vai consigne, como même l'église, ni me coi colobani, ah, os homens na paz, est-ce que na coi bon de la pona yo? Ah, tu nié. Ah, bah non bon de la pona ngana ndenge no bitenga na priaka. Na coi bon de la pona yo. Ata yo ko répéter no maloba tenga na lobakaka. Ah, on marquer différence moi pas na SMS ekotaka. Et bima kam kolangote. Lobi tango ekoti, lobi ane ekoti, lobi tango yo yibiso ko ngo ke no bon de te ponanga. Et Naman va considérer qu'il y a un moment. Tu vas considérer à Kende qui prend Naman à Pika. Pour moi, il y a un nyonsu. Et ça te fait le moment qu'on a pas passé. Mais ce qu'on continue à des rois, na 2 rois 5, au bandi na 1, tina 14, au moment na yango pour moi to ke na nyonso ezate. Donc je sais ngala beta 7 pas mutu moko, oza mwana nzambe. Création disait oui, mais que fils de Dieu. Linga ke ba camarade na yo. Quel rascuteur jamais. Lingana musala. O seu redor. Et pas yo pasakata na yo. Onde você tem passado sua tempo. Vai ter a vraie identité ou evande pas. Que venha a sua verdadeira identidade. Mama nga partout na lega. Eu todo sítio que eu passo. Ezala na moni basi ya kitoko ya ndenge nini. Mesmo eu ver mulheres bonitas, homens bonitos pela minha parte. Na yebiete, moi ça l'équipe maman jolie azati. Sei que não há homem melhor que o meu marido. Mais na koloba na bango ke ngane za bona chrétien. Eu vou lhe dizer que eu sou crente. Donc ma solo na ngana bino pe na ba chrétien. Quer dizer, tem que haver uma diferença entre a minha conversa e a vossa. Et puis surtout dans la télévision, tu as la place de commenter. Oui, se nós vamos assistir à televisão, há canais que vamos mexer, há outros canais que não podemos mexer. Hoje eu conheço a Rabongo Papa, essa
respect au mutu ye moko azoko créer. Amen. Ene tinga la commune ndaku ya noko de lus. Dans le balanga ite ke o ngana omela masanga te na osala mais bango conscience na bango ebike ngana melana nga ya. Noko de lus na Corbeil. Oui, ba ebike ngana melana nga ya ngote. Sikoyo na respect o ba pesa nga ba ko luka eloko ngana melaka ezala wana. Omoni, sikoyo ezati ke po ngana yo kasona melana nga ngote na tia na kopo na melanga. Okumo banga baba est-ce que eza epekiselo na Bible? Okumo banga ba question wana. Non. Ngai na melaka ngote. Ngai na simba na ngai ngote. Omoni. Bon là aussi maman bijou na France maman. Azo ya évangéliste Mako. Maman bijou dit très bien que évangéliste Mako fera la J na mai. Donc il faut créer quand on manifeste aussi kayoza. Pour ba yemi identité no que tout ça awa te musique ko betate. Pour so que so betanga na petisi na ngai te. Pour mona te que ambiance na biso e kabwana. Kana za pa na bino bozo beta makamususu. Moi so bino bozo seka menga siko na koma isolé. Moi na yemezate moi na sekezate. Siko poto sans ambiance na biso to ko tia eloko oyo za favorable esengo pour na biso nyonso. Nenge ambiance moi na musala o ataki na kata ndaku wana. Do ati ambiance mo yesengo. Alobi te na moni bino bozala mawa mingi. Menga na bi mutu o asekisaka. Alors soki mo poussa ni pa mutu wana ndenga na zo seka bino pe boko seka. Oui, ngana oseka te pona bongo bino bofuta nga. Non, nazo seka pona zala mutu o ngana portaka. Mutu alongola mawa na motema na nga. Alonga na lingi bino pe na mbongo wana bozala ngo bombakisa mutu wana likolo. Mais mutu wana akotaka te soki yo fongolite. Non, obligaka na ete. Abe atele makabinga azo beta porte. Soki yo lingi okoti ofongoli ndenga na koti. Alors tanga beti li sola bongo pa mosa na mani. Non, mosa na mani bino biso to lingi. Biso to lingi to fongola porte ye akota. Il y a mon considération. Considération est très important. Moi, dans mon ensemble, biso, naturellement, mon diable, ça l'a choisi. Amen. Maman, naturellement, mon diable, pour la tête. Si. Il y a mon ensemble, na détournement, mais tant que ça la choix, aïe, la biso, moi, na tiens bon, moi, il peut koufa. Mettez à vida ya morte. Mais n'ensemble, na poney lio bon, moi. Mazeo comme Deus escolher a vida pratique. Même moi, maman. Mazone qui dit ça. Ma poney bon, moi, il peut pas poney bon, toujours koufa. Embora que Deus escolher a vida, mas os homens escolheram a morte. Comment ma identité na? Não pode esconder a sua identité. Pas yo sali, linga ba identité ko za chrétien. Obi que moi na bomba ki. Maman, ezala ba tuminga, même basi ou mibali. Ba linga bango pour epai ba vanda ba sala 6 mois, ba tkala ko ba jamais kaza chrétien. Manager na linga yo. Asali so interview, na opeso musala. Mais yo lo bata ko za chrétien. Bo sambela ta ko sambela te. Alors tala bi offre linga yo. Alingi yo pasal mabe. Tu as ma mais so yo yek c'est identité na yo. Na za marié. Na marié. En plus que ça marié, ezana eloko au Bible bi kima, eza ekobo. Donc on a marié, mais nazo banga te ko sala lisumu pona marié, na banga sala lisumu pona mwana ensemble. Na banga sala lisumu pona ebi ke nzoto na ngeza temple ya Yesu Mesia. Na banga sala lisumu pona ebi ke babi mwasi moko mobali moko. Alors on nazo considérer maloba wana. Donc ngai na ko sala likambo ba bazo sala te. Bible lobi il faut avoir différence entre bazo servir ngana bazo servir ngai te. Non, ezati ko musique wana, ce que ça la sebe na makasi ngape fona telema non. Non, tezo glorifier. Maman, oyebi koyeba identité c'est important. Et puis koyeba ko sala identité c'est important pour ko memake batu pe ba considérer. Oui. Bon, moi na oyo kende ko ba malobo maman. Elisa la kini ya kolala tikala na kuna na mboka kuna Israël. Mais ça me ça nini? Ekei. L'homme de Dieu garde un bon témoignage. On a dit maman. Mon nzambe bomba témoignage madame. Mais au moins un diacre en église, hein maman. Aza diacre, ma ke feti. Mama zo bina pina ba danse wana. Dozo kamo aye ko la kango wapi. Et puis kuna mtu ngate pourquoi il était pas na bango te. Babi aka kenda ke église azonga. Parce que ebi ke batu oyo mingi ba ebi nzambe te o bazana mbongo, bakanta siko basani na nzambe bazaka intimider na bambongo na bango. Mais siko to kotanga e poto ke na Bible e papa. Amen. Totanga na 7 hein. Oui, na 7. Tena 8. Na 2 Rois 5:8. 2 Rois chapitre 5 8. Tomona ke Élisée tanga yoki sangwa pour moi to zonga nango ezate. Élisée yoki sango ke roi ya Israël hein. Ya Syrie. Oh zoki lettre roi Israël. Roi Israël. Roi Israël paso li bilamba tanga zoki lettre ya roi Syrie. Et que abikisa Élisée, abikisa Naman.
alors roi ya Israël pasoli bilamba bike makambo wana eza ngaite yango tobi ke donc nzamba lobi eza na différence entre ba osala ye donc ba osala bazana makambo basalaka ba obe ba osala te bazana makambo basalaka alors roi Syria pasola ki roi Israël pasola bilamba ko bike makambo wana eza ngaite ndenge ninga na zo lettre balo bakina bikisa Élysée non eza makambo na ngaite na bikisa na mani eza makambo na ngaite alors na 8 tango Élysée okike roi apasoli bilamba oui roi na saki malamu parce que nzambe akabola bato ba capacité na ba grâce alors roi wana ebeke nga capacité na ngeza na ko repatrier mutu na ko refouler mutu na ko bengana na mboka na ngai na ko pesa ye droit ya entrer Jacobi qui c'est ça pour la c'est ça pour la ngaite siko totangi na 8 ya papa verset 8 lorsque Élisée l'homme de Dieu n'a pas va présenter Élisée à un moment. L'homme de Dieu apprit que le roi d'Israël avait déchiré ses vêtements. Il envoya dire au roi: pourquoi as-tu déchiré tes vêtements? Laisse-les venir à moi. Et il saura que à Israël il y a un prophète. Alléluia. Israël est na moto na nzambe abitika ya ko yeba na Israël est na wazana epakola mina nzambe deixa-le vir nous suivre Israël va saber ka kite homme de Dieu tika ya akoyeba kezana mwasi oyo abangaka nzambe koleka basi nyonso bango bazote deixa-le vir ça va saber que ma mulière ana temer sion ata balobi ke basi nyonso bazaba ndumba non ezana mwasi aza marié abangaka po ebike ngana za marié a pessoa que dit todas as mulheres naquela cidade são mulheres prostitutas, mas oh mobali wana baka basi abatuti azana mbongo be do basi nyonso azwaka bango non mwasi moko abite tika ya ngana oshika na marié à part que za marié na za chrétien na mwana nzambe. Continuez à partager et à inviter molinga mina ngozola Elisa lo bitika ya po ayeba ke eza nzambe moko na Israël po ayeba ke non mokilo esala mina quelqu'un ayeba ke mbongo na ye eza na incapacité ya mwasi papa ta msomo na mbongo ko résoudre nyonso mais ce qu'on est pas problème sur la famille au moins que mbongo na biso eza na incapacité oui mbongo eza bien babi na mokili que l'argent répond à tout non ce que ça qui bon de ba konti ba kufaka te l'argent est répondant à nyon souté ce que va préserver ça la divorce peut-être moi ça kena oui et répondant à nyon souté oh au moins mon konti mbongo ebele mais moi ça limité mon contre tabi roi ya Syrie abina katela yo bozuna ngai est-ce que habiter na za posa bozuna mais quel niveau mbongo roi le bien ser na katelo katikata bozu est-ce que habiter na posa kimia pour mon ke mbongo pesa kimia amen est-ce que abina na posa mbongo te mena posa kimia non koza na mbongo mozoko la na chambre te ozo banga au moins te pesa kimia alléluia namana zaki na mbongo mais Élysée alobitika ya po ebake nzambe moko aza sikoyo papa toke na 9 verset 9 et Naman vit avec ses chevaux et son char il s'arrêta à la porte de la maison d'Élysée sikoyo Naman akele na portão ne ba na portique portão de longe enquanto que Naman pensava que Élisée qui podia sair à encontro dele. Porque pourquoi va païen bato ba ibinza mbete mais bazana ba possibilité azomona ye kabino tana ke pata mwifuele do tamu fa ya mangana salon do ye fa bima na libanda fa bang akuta zali na voiture boye bisaya ya una so ba nzambe so yo yebi oyo za oza capable ya kosala ke bato ba considérer amen. Donc inviter que osanga koyeba oyo za nango osanga mama Élysée yeba ki po Élysée bi ke botinda e awa le ko yeba que na Israël za na prophète na zo ça de moment sur la temps sur le binza mete il y a des fois tant bato binza mete ba yaka pa ba homme de Dieu ba avec tout orgueil na na fatira wa website ya ana libana na za awa ya wande kona ngoso landa ya ngoso zolanda donc ce qui osa révéler osa convaincu que muto zo solane aza muto na nzambe non za na manière zana manière ya considérer te kota la taille na été kota la famille a uta te kota la niveau d'étude na été mais zala na manière obi na deux rois na boso kuna ya sola moi ça tsunami babi moi so azaki na mbongo mais a considérer ki Élysée babi azalaki na mbongo babi te Élysée ki na mbongo moi so azaki na mbongo tam su mbongo na yo sala ko considérer basali na nzambe te oyo bazo kamba yo so benga bango pasteur papa dadi mais oyo ba église mususu so benga bango na bakombo non quelque part c'est une politesse
Donc toi il va considérer basali na nzambe babi basali na nzambe baza bato double honneur eza canal o nzambe akosala ponga na yo to bénéficier nzambe abongisa pona biso jamais to mona nzambe akita. Donc awa Naman akainte ke Élisée fo akima mama afongola po ya za chef armée assuré aye pena balengo d'or na ye ba bijoux biloko ebele po yaki na une grande richesse na moya lelo engaza somo ba millions de dollars. Mais l'homme de Dieu, et puis j'aime beaucoup comme la Bible le présente que l'homme de Dieu. Homme de Dieu, un homme de Dieu, un vrai homme de Dieu. Après, on va la richesse au Moutazanango. Pourquoi? La Bible dit l'or et l'argent appartiennent à Dieu. Nous avons papa Nangaï. Quand on a causé, on a retourné regarder par Nzam. Amen. Alléluia. Amen. Si vous avez un absolu qui est là, papa, si vous avez tout sauté, on a mon pour ce que le bel qui ango. Oui. Si vous avez un absolu, on a 12. Oui, la verset 12, Bible le lobby. Les fleuves de Damas. On vient à 11. À 11 pour l'image à Malam. Naman fit toute à fidélité. Naman a siliki. Il s'alla en disant, voici je me disais, il sortirait vers moi. Donc il tango oyo bango. Ba pakan ba yaka pa na biso. Ba yaka dana ba penser na bango. Donc tango il faut la robi mazo lenga. Tango il faut la robi mazo senga ngamo. Donc Naman a silika pas mona ke lisabilité. Po yena ba kanisa ba bien kabina za ko kanisa ke ya ko bimalo bananga ke non, chef naza awa. Non. Je me disais, il se présentera lui-même, il évoquera son Dieu, vous allez voir maman, l'Éternel, habillera son Dieu. Dans un ensemble de yété, vous allez comprendre. T'es bien bon pour s'identifier na yé. Que yazanani, azana est païen. Ah, j'aime ça. Mais c'est très dangereux pour être. Il y a des païens aussi à l'église, parce que la ressemblance que nous avons ensemble. Mais awa na manya ça qui bien habité, na kanti ya ko bimape ya ko invoquer nzambe. Nzambe la yé. Bon ngana ibi na nzambe wa. Aye yété. Oui. Azambe la tila ko servir yété. Pas yété. Amen. Alléluia. Ah, Bible est malade. Et puis ça va précision. Il s'apprêtera, il invoquera son Dieu. Il agitera sa main sur la place et je guérirai. Comme beaucoup de hommes de Dieu, les hommes ne pas une abattu. Vous comprenez? Pour la ligne, ils ont banga. Il y a ça mutambo. Il y a que dans Dubaï, un conteneur qui coûte 12 par mois. Et ça peut bon peut quatre dans ma botte na biso. Et ça peut na ba couple belé les lots ils ont tambouissama et pas ya ba membre ya famille. Pour nini bazana mbongo ba on foutre la bas na classe. Bazana mbongo ba on foutre la biso ndako. Donc bazo tambouissa couple na bino non on pas les abongote. Yazana mbongo mais Bible lobby il pas les outil pas na nzambe. Alors ce que tu comprends que biso neto banani boy et sa volonté en nzambe. Non ko tata ya papa ko za mbongo ko diriger couple na ngaité. On diriger couple à batouté. Biso peut pas na basi. Ata to ebi que tozana mbongo para plus que ya bande ko na biso mibali. Notre ko diriger couple na bangote. On nengeza boy mwasi wana na na botité boya ye bala musunga na opeso mbongo. Non. On diriger couple à batouté. Le lenge na mani a linga qui a dirigé Élisée. Que na kanisi yako ya acha le boko. Non. Viens à bongote. Donc mutura poste na ye. Où on met des Deus. C'est l'état guiado. J'ai même major. Donc mon nzambe soki oza télécommandé, oza sur mon nzambe te. Non, non major de Deus. Est-ce que ana mana kanise ke za la bongo mettons na biso ezokende et puis to continuer to ya mona ke papa na 12 kuna. Oui. Le verset 12 elle dit ainsi. Les fleuves de Damas à Labana et papa ne valent plus mieux que toutes les eaux d'Israël. Oui. Tant Elisa lobina ye, que yo pobika, faut que na maiwana ya Jordan. Donc, et puis c'est le sou kanda. Nous sommes déjà na ya bibi na porte ta otinda maloba. Atenga pe lobo côté. Soko zo banga susu na kene na maiwana o eza na Ilia. Na kene so na paka Juma. Aibite ke bisika nga na zalaka, eza na ba fleuve ya malamu koleka o azotinda nga. Aibite ke sika nga na zalaka, eza na ba batu o baza plus que ye. Mama loba on va profiter ça malamu. Elle rejetou et que indignò dentro dele. Disse, mas que tipo de homem é esse? Ele está me mandando ir tomar banho naquelas lagoas. Aquela lagoa ou aquele rio era chamado de... Papa, ele vieram no Jordão. É Jordão. Então o Naamani disse, dentro dele, disse, onde eu vivo, do caminho que eu passei, passei rios melhores, bonitos que o Jordão. Mas que tipo de homem é esse? Talvez eu também, ou a minha irmã que está me acompanhando do outro lado, podes dizer, em Angola passei ilha.
Os que estão no Congo também podem dizer que lá no Congo também há uma lagoa assim para Cajuma. Mas por que ele está me mandando aquela lagoa suja como Jordão? Não. É a revelação de Deus para a sua saúde. Amém. É a revelação de Deus para a sua saúde naquela altura. Amém. Nós não podemos telecomandar o Senhor que faça isso, consoante o pensamento do Namani. A canisa que abre, oh, atindangara mai wana neneni. Só naquela ilha do Mussul é melhor. Só naquela ilha wana kuna ya Cabinda é melhor. É melhor. Mas pô ni na utindangara que na ilha. Na kuna na suki na ilha. Onde há mamães que estão a pescar com aquele cheiro do peixe. Amém. Sem saber a revelação do Senhor. Amen. Amen. Maman nyonso bazala ligne ba papa nyonso partager message. Na bi mama omoni erreur oyo namana salaki awa. Alors bien que ba mai musweza kitoko koleka oyo. Akomotanga ba koma bi palpa. Papa le mai mo pe na kata ya siria ki kitoko. Alabana. Mai kitoko. Mais eza problème wana te. Yango lelo oyo bato mingi basali ba mama basali ba choix mabe ko kota na ba église. O batalaki na miso église na bato ebele église yango eza na couleur ya jaune moko ya violet asangisi yango emo mona kitoko c'est pas ça eza problème ya révélation ya nzambe oyo epai ozwile révélation même so bazanga bato mibale mais révélation ya nzambe epesa bino kozala wana na bifaveur ya nzambe kozala likolo na mais ya balotala bamai eza question wana révélation ya nzambe ke ake na abana kuna pai wana Elizabeth nalo bana yake zonga na abana kuna pa yo usi zonga kuna ya omona mai boko abana mais Elizabeth ebise non kene na Jordan so foto yo kaka nzambe alléluia amen donc pour yo que ko samba la place mon koto yo o considérer mutu donc ça veut dire que oza pina na posa ou toza na posa biso nyonso toyeba ko considérer même pas la révélation au côté la mutu mama batu ba négliger batu ba ko négliger ya on abi ya mo simu ko rata libala mais ça tarte dans nemo so ko comprendre na des chroniques babi que nzambe o a renouveler la bonté nzambe a renouveler la bonté ce qui o comprendre alors to kana biso na 14 oui pour d'autres na 5 minutes pour d'autres la prière verset 14. Il descendait alors et se plongea 7 fois. Mais heureusement, maintenant on a 13. Bon, ok. Pour la 13, il y a la Jordan, il y a le moyen. Mais après, à Zoma qui sous il descendait alors, il plongea 7 fois dans les Jordans. Selon la parole de l'homme de Dieu, et sa chair revenait comme la chair d'un jeune enfant. Il fit pire. Bénéfice à moi. Amen. Bénéfice à considération. Bénéfice à considération. Après naman ko sala ko pratiquer ba doute na ya comment ki na moment moko accepter. Amen. Dans accepter ba bien faut ko tala mai wana 7 fois. Amen. Na kati tanga kote mbali bosoti azoke na ba 6e azaki toujours na ba doute. Mais comme accepter ki ba bénéfice ya considération. Comme accepter ka considérer ki akota na mai yango na 7e fois ba bitango abimi. Nzoto nezongi pour le coller à bébé. Amen. Donc bénéfice au biso to ekotali sa o ya mwana. Te considérer mobile na yo. Comment était que o sala nganini? Considère ton mari. Mobile a dit que bisiko to sala kine siko na memio kasi na boteli o pe bana. Non, mais avant même on sika bozali na bana te. Bozali ka bino mibale alongoli o côté wana memio bokati na nga musu ndenge Yesu. Ayise ba disciple to katsa to ke na côté musu to katsa na nga mususu. Mobile no mona ke zaki bien pour que l'avancement no bokatsa na nga musu bana bazala kite. Mais les réponses ne comment bon siko sala ngani na botela o pe bana te. Koke na côté wana te. Pourtant bokatsa ki na nga musu bana kite bale. Tant musu peut-être bozo katsa na bana oui. Mais ils appellent à bateau, basundona pe moi sinabana, à kati paye moko. Amen. Mais il y a considéré qu'il a considéré les bottes en habitant dans 4 ans les bottes en habitant. Il y a pas considéré nani azapeli na yo. Papa considérez moi sina. Alléluia. Obi ke ba idée oh ya moi ça peut ça kota le siko koma. Babi na sima ya un homme fort c'est que ça na moi sima makasa zawana. Amen. Oui bato ba mono za liboso wana ozo ba grade, ozo ko avancer, mais c'est que ça na ya moi sima ozo peut so ba idée. Et considérer. Neka papa la biso Congo mo Christ akendela quand même. Considérer lelo to zaki na café mu ke lelo to koma na chaîne na Congo mo Christ. Et mais internet il y a porte pour camarade bien té. Mais le oyo boye avancer un moment.
lelo toza la grande chaîne na Irlande oyo akongo mo Kristo nzamba pambola raison na moi il a considéré aussi considéré ki maloba o mama Hortense anda oloba na amen donc ça veut dire que tu dois parler sur la considération et c'est important ba tu mingi ba rata et pas ba kwa koma azoi ba maki likambo azoloba na ngeza yango bongo mais azoboya ko considérer yango c'est ça après lobi ba toso ba ko kloma na zaki na intel moi ko intel ako ba mutu mabe non ça mutu mabe te aloba ki yende aboya ki ko considérer mutu pesa ba yebi si azoyoka te ba tika bango ya mais ça bongo papa mutu mona lobi na ko lemba te na siko to ke na biso na suka ya papa to tangi na 1 Samuel 3 to mona pe moko a considérer ki azo pe bénéfice pour to succès na biso na considération de l'eau. OK. 1 Samuel 3. 1 Samuel chapitre 3. Dans verset 7. Hein? 1 Samuel. 1 Samuel chapitre 3. Verset 7. Verset 7. 1 Samuel chapitre 3 verset 7. OK. Bible la biso boye. Samuel ne connaissait pas encore Dieu. Babi que Samuel a yeba kina nzambe te. Tam supende ngana olelo na to yebi nzambe na ba dimension tozo lukate. Amen. Et la parole de l'Éternel ne lui fut pas encore été révélée. Donc il loba na nzambe zaki na nous décoder te na bomo ya Samuel. Maman na moni aba kameze bele akolobela. Faut que la attache jeudi prochain, mardi prochain. Amen. To lobela mardi prochain aux amalam. Mais comme to koti ango bon, OK. Il ne connaissait pas encore Dieu. Donc Samuel a bien ensemble. Et la parole de Dieu ne lui fut pas encore été révélée. Donc il loba na nzambe zaki na décoder te. Donc zaki na code. Ouais, c'est là qui va coder. Tant que yope ozwaka no bandoto, ozwaka no yoka no potanga no pe Bible mais oye ozwa comme na révélation na ngote. Yango na fo lingo ozana batu o considérer batu o bazana o ba bi ko décoder système. Amen. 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 Continue na papa. D'accord, dans 8 ans. L'Éternel appela de nouveau Samuel. Nzambe abengi lisusu c'est que abengaki déjà par avant. Ce qu'on va dire l'Éternel appela de nouveau. De nouveau. Donc abengi lisusu. Pour la troisième fois. Na pona appelatrice avec. Et Samuel se leva à la vers Élie. You Samuel se levantou foi até Eli, o Eli que era o pastor, o sacrificador naquele tempo. Mais voici car tu m'as appelé. Disse a Eli, estou aqui, me chamaste. Eli il a compris que c'était l'Éternel qui l'appela l'enfant. Yamwana tota la kateko yesa nuna ba mikoba ba muno comme kole lumba solo mais bisa maloba kitoko. Amen. Donc elle a compris oh Samuel a été première fois, a eu deuxième fois, c'est oh troisième fois. Ah donc c'est que ça les loko moko za caché. Donc tant mutu azoya epai na yo tangu nyonso papa mosali na nzambe te kolinga te ko na pesa ki ekaka ndambu non c'est que nzambe azotinda epai na yo. Yo pe ozo yoka mbongo na nzambe mozoko ko discerner te kolinga to ke na ngo yo moko o biso pete biso nyonso to yekolaka te luka mutu luka ozo mona ke yasala ba capacité plus que yo considérer ye kotala acheter kotala bisika utate. Toujours parler sur la considération et puis Samuel toujours bla awa azali mwana ya Anne azwaki d'abord na passe Anne alelaki mingi pa na nzambe tant musozo la biso ozala station mozo le bisayo ozala selongi moko ya esembe motema no eza kilo tant musu butino sur la kate olela avec toi des anoïs tu fika za ya ashura pour que afin ta fille mais nazo ba ke nzambe so yo pesi priorité pa na nzambe mais si tout dans sa priorité au Seigneur mais nzambe sala ka mingi na batu oyo pa ya nzambe so mona intérêt na yeza o Senhor opera mais naqueles homens que o Senhor vê o seu interesse dentro deles. Si Deus vê o seu interesse na vida, que a mão dele poderosa vai se erguer e vai que ele acolhe. Et puis Bible le Bible révélation. Deus vai procurar alguém para poder tomar com que para ser o sucessor naquele tempo. Mais si Anne pas hier azoluka mwana. A Ana também chegou na mesma altura a procurar uma criança. Na bana bato pesa priorité pa na nzambe. Eu tenho dito da prioridade ao Senhor. Ana azoluka mwana. A Ana procurar um filho. Nzambe azoluka mosani. O Deus a procurar o servo. Mais Anne aiba ko
kosimba révélation nzambe. Mazana sabia pegar révélation do Senhor. Mais elle va considérer peut-être c'est la considération. Estamos a falar acerca da consideração. Abi nzambe soko pesi ngai. Disse Deus, se você me der, Nakotika ye awa. eu vou deixar aqui no seu tempo. Nakotika ye awa. Eu vou deixar ele aqui no seu tempo. Nzambe alaki obligé kosala. O Deus era obrigado a Le fazer. problème est que biso. O problema é que nós Felipe pesa priorité para nzambe. não sabemos dar a prioridade ao Senhor. Awa pe Samuel a considérer qui? Aqui também o Samuel considerou. Maman. Ayeba ki nzambe. Pour les clair. Pour considération aussi si on doit aussi que Samuel papa. Maman, oyebi que Samuel a considéré que malobo ba yebisaki. Attaque elle a nunaki déjà. Mais elle a Mwinda ekufa kina. Mwinda zakina ya kopela. Mwinda zaki ya kopela. Bible veut que la lampe de l'Éternel n'était pas encore éteinte. Vous comprenez maman? Mwinda ekufa kina nukina la version na lombango. Lobaka na okapa. Mwinda ekufa kina note. Nazo bala moto moko na tango wana. En tout cas, ba révélation ezalaki rare. Vision ezalaki rare. Mais la lampe de l'Éternel. Alléluia. Par lecteur la Bible, c'est le lecteur moi continue dans le verset wana. Mais je pense que ils ont toujours awana. Ils ont un Samuel la premier verset maman. Ils ont la premier verset. Lampe ya Nzambe ekufa kina nute. Nanute verset. Continue qu'on va prendre Samuel pour na Ayoki. Akepa elle na troisième la troisième fois, et puis elle a dit alors c'est important. Ce qui est important, c'est Lobakaka ngaye yo papa loba. Alors oui, koya susawate. Abi Samuel, zonga mwana ngai. Ke continue kolala. Abi soko yo kya ngoli susu ko ki masumba ngwa. Lobakaka ke papa Nzambe ngai yo loba. Samuel asakini a considéré qui maloba. Non, atala ki te ke eli o asa vie moko ba sa Dieu inspiré. Depuis le to ba avion pesa a Dieu inspiré donc quand c'est sou. Et c'est sou qui déjà. Atika na lana ngaka non. Dieu wana a asa ki inspiré mais a pesa ki maloba o même ki ke système est comme à décoder. Alléluia. Parce que système est qui codé et pas Samuel. Abana ki kokwa ko kota na profondeur na ngote. Abana kokwa ko comprendre te. Alors tant ayoki makambu ya vie o ngano le to ko kanta via ça Dieu inspiré. Samuel a considéré qu'il m'a loba wana. Et il y a bien aye kende lala. Ce qui sont mon gon wana loba me voici. Tout le monde c'est na 1 Samuel 3 na verset 1er. Bible le binini. Le jeune Samuel était au service de l'Éternel. Babi umasebu Samuel servir au Seigneur. Devant Élie. Perante Élie. La parole de l'Éternel était rare. A palavra do Senhor era de muita valia naquele dia. Les visions n'étaient pas fréquentes. Já não havia visão. Ezalaki nango rare. Havia com verset 3 et le Bible. O versículo 3 diz. Mais la lampe de l'Éternel. Mas a lâmpada de Deus n'était pas encore éteinte. Não estava apagado. Não esteja onde a lâmpada já está apagada. Rogo-te, meu irmão, procura onde a lâmpada está acesa. A lâmpada vai ficar acesa, precisa do óleo. E o óleo é o Espírito Santo. Et le Saint-Esprit a kokamba pe akopesa ba révélation. E o Espírito Santo vai guiar, vai dar revelação. Combien de bana na Nzambe lelo baza fermer na bisika o minda se kufa. Quantos filhos de Deus estão firmados onde a lâmpada já está apagada? Avant de ga poto ni mo to bana côté mo na pasteur on a parlé. Vou continuar lá porque crescemos juntos. Não, exabongote. Exabongote. Amomoni ah papa tangu ele a MC Samuel. Samuel akei. Nzambe pe ayi abengi lisusu. Samuel a dit oui, mais voici quand estou eu. Do système comment qui décoder. Décoder. Système comment qui décoder. Ndesika wapi Nzambe akoma ki kosala na Samuel. Eza biso te meza na Bible eza na 1 Samuel 3 soko obandi na 7 okiti omona yango. Tant Samuel ka lobi ka estou eu. Esili. Do système comment décoder. Donc comment décoder yango? Il fallait quelqu'un ça la nini? A peso code. Code wala est-ce qu'il faut considérer yango? Il faut considérer. Avant considérer code, il faut considérer mutu azopesa. Ngamu tamufa na kaete. Eza na biso ba na nzembe mutu so rater ba bénéfice. Parce que mutu nano azolo balanga na zo considérer été. Ce qu'on est à considérer maloba ya zolo balanga. C'est ça. Sans considérer été, en tout cas na yebisa batu, sans considérer mutu te,
Quand vous n'avez pas prié pour lui. Et ça les fait mon côté. Se tu não estás a considerar o homem de Deus, não aceita que ele ora para ti, porque não haverá efeito nenhum. Zamba pambola libota na Zambe. Amém. Deus abençoa o povo de Deus. Zamba pambola mamoko na moko. Deus abençoa nós todos. Tosuka na prière. Vamos findar com oração. Kozanga rate kolanda biso na oyezali mardi na 17h30. Não falta nos acompanhar terça às 17h30. Deve tu apata kota na prière za na message moko maman. Na mensagem na ngeza que todos ala bato to ba ko considérer bato. Amen. Todos ala vraiment la considération total niveau na bangote, total à côté bazo zalate, bataille na bangote mais na oya la kisayo na oya pesa yo na bisika ya mema yo te considérer. Amen. Le lot le Samuel pas considérer qui elle. Amen. Amen hein. Amen. Donc tozo le blalelo na man a considérer qui moi na musala et puis na ba recommandation ya Élisée. Alors tout le monde a fait que esprit oyo et memaka bato va considérer maloba ou objet au bato notamment sabango et impacter bon mon abisso et que le Saint-Esprit touche le cœur ya motonio soit dans les sika oyo te musupa lupaka considération moko sego lelo aluka kana mona muto ande nini nzambe a fait grâce à ramener à une deuxième occasion. To bonde libota la Zambe. Zambe la poussa ne pas na yo kolo kolobeto za Zambe la bikamo. Yawe na tombo le kolobete kolo yo kosakati. Yawe sembola loboko na yo. Zambe moni sama. Yawe tombola ma. Tika loboko na yo esembola ma. Tika nguya na yo Zambe ezwa esika. Bolamu na yo Zambe moni sama. Na tombo le kolobete kolo za Zambe. Yawe netola ma. Yahweh pambolama. Oh Jésus Dieu de gloire. Na bele likolobete kolo. Nani akokai na yo. Na tiki ba ndeko nyonso Nzambe. Ba oba la ndibiso. Na ba oba la ndibiso te. Na ba oba na indifféré. Nzambe tika eke. Ou impacte biso Nzambe. Par ton esprit. Afin que tu vas saisir. Tout dans le moment où tu as révélation. Ya ko yeba. Ko considérer. Bato oyo Nzambe yo te liboso la biso. Dès que nous considérerons, dès que nous considérons faveur, grâce, le bon qu'on a est symbolement. Ton mon Nzambe miracle salamaki, malgré mon namana la kinango, mais quand il a considéré la parole, oh y a esclave, bazwa ki na mboka na Israël, Nzambe kobika ya lepre et moni samaki wana. Nzambe tika ete kolo, tango namana ndimaki, aboye ko kota, mais tango ndimaki kota la mai pendant 7 fois. Ah, Nzambe na bikamwa, il était une chose cachée. Chiffre 7, c'est chiffre de la perfection. Chiffre révélation. Chiffre de paix. Chiffre de guérison Nzambe. Et abimaki guéri. Nzambe soki motomoko. Oya zana nzela na biso lelo. Aza malade. Aza la kolela. Nzambe na zo bonde la kolobete kolo. Loboko na esembolama. Faveur na esembolama. Et longa na emonisama. Bikamo na ezwesika. Au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth. Yahweh monisama. Yahweh pambolama, sembolama na yo Zambe. Tolo ibongo, ozali Zambe, lokumukembo, ezonge pano na kombo na Yesu. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Bandeko oyo balanda biso. Os irmãos que nous acompanham. Jeudi tozali encore na 17h. Quinta-feira estamos, pela graça de Deus, estaremos às 17 horas. 17h toza présent toza wana. Às 17 horas estamos presentes. Yo oza Abacuc zala présent na poste. Você que é Abacuc esteja lá no seu posto. Continuez toujours à partager. Continua a partilhar. Et chaque vendredi à 20h30. E todas as sextas-feiras às 20h30. Segredo libala oezalaka samedi et comme vendredi à 20h30. Segredo do casamento que estava a ser praticado no Facebook sábado às 20, transferimos para sexta às 20h30. Donc na 20h30 à vendredi ozwa biso kuna. Amen. Sexta-feira às 20h30 estaremos lá. Soki olingo na biso koti na YouTube. Se quer nos acompanhar, entra no YouTube. Betika tangu ifwene. Escreve Tango Ifwene. Omona wa matea na biso même oyo pa prendre des heures de temps et okota na YouTube. Lá estaremos. Zambe apambola motomoko. Deus abençoa-nos. O perdre temps na yo te. Não perdeste o seu tempo. Zambe amona yo. O Senhor possa te recuperar. Oezalaki pasi na vida yo como apete. O que era difícil seja fácil para ti. E pai bato ba umelaka pona kozwa yo ozwa na mikolo moke. Onde as pessoas demoram para adquirir, para ti seja diferente. E pai oyo biloko bato eza kotula ya yo etekama na bopete. Onde há fraqueza nos homens, mas em ti haja sucesso. Nalobi bongo na kombo na Yesu. Em nome de Jesus. Amen. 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 Bye bye.